lobiko. Amen. Alléluia. Yesu yalokotaki makati na nzela. Amen. Mafuta na yo. Amen. Oyo bolingo monene Yesu. Amen. Alléluia. Bien-aimé, banda kotala bisika nzamba zwayo. Bien-aimé, makambu nzamba salelaka biso. Papa koki osala ngo te bien-aimé. Mwasi te mobali te bana bien-aimé. Alléluia. Oh, tika ngai na tombola yo. Tika ngai na sanjola yo. Tika ngai na betelo maboko. Parce que zo mérité. Alléluia. Tika ngai na tombola yo. Tika ngai na sanjola yo. Tika ngai na pambola yo. Jésus. Alléluia. Mwasi na balaki na mbongo. Natango pasi atiki na yenga. Kasi Yesu atikaka te. Alléluia. Mobali na ngai ya motema. Lobi akoki na ye mpe kotika yo. Kasi Yesu atikaka te bien-aimé. Alléluia. Kala na kombo libota na bikite. Na komba famille na bikite. Biki na kombo na Yesu. Jésus. Alléluia. Kombo na enande. Kombo na Yesu. Kombo na Yesu. Alléluia. Éternel Dieu tout-puissant, libota oyo eye koluka yo. Biso nyonso to ekoluka kaka moto moko l'homme de Galilée. C'est lui qui a vaincu la mort, c'est lui qui a vaincu les séjours de mort. Oya yaki na biyano na biso nyonso tu mungu na kangaka na se na mabele. Oya kwesa ki ba condamnation ba lois établies. Oya yaki ko lakisa biso nzela ni tokotambola. O makomi ezolo na biso il est le chemin, il est la vie, il est la vérité. Yonde moi na pate tala biso tokiti na présence na yo poto tombwama. To bandio benga yo molimo mo santo ya ko élever Saint-Esprit. Yo loba ki oyaka ko élever maloba. La parole c'est qui? La parole c'est Jésus. La parole c'est qui? La parole c'est l'Éternel. Oye kotombola liloba. Tika ba leto nyonso efungwama. Etombola ba porte na yango. Bitema nyonso to ebukana o ezala ki ya mabanga. Bitema nyonso to ezala ki ya mabanga ebukana. Parole na yo esala entraîne na mitema. Yo le yotinda kaliloba po liloba ya kobikisa. Ya wetika peuple na yo abika. Na komba moto abika kateme na kombo na yo. Tala moumbu na yo a côté les manamidi à l'élo. Voilà de la part de toi, Azali Nani. Azali Nani a salami na nzoto we Azali Mosumu, Azali Masumu. Même au limo na yo kati na ye papa sanctifié yango. Maloba na yo pesa yango sens. Peuple oyo abika liloba na yo. Aki kotala motota aki kotala yo. Ya woto ba yo baby sa nyonso etongo la katrone na yo te. Oye yaka la contre ya volonté na yo. Totini yango biska bikauka na kombo na Yesu Masia. Saint-Esprit tombwama. Saint-Esprit élevez la parole. Saint-Esprit fait sa compréhension à mi-thème. Saint-Esprit fungola matoi. Longo l'incrédulité. Longo l'incrédulité. Déboucher matoi et kangamaki. Fungola miso oye kangamaki. Fais sa sens na vie à bateau. Fais sa vie na momo ya bateau. Fouette yo zalivi. La kombo na Yesu Masia. Alléluia. Alléluia. Amen, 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 amen. Tovani na nous te bien aimé tote ma poto to tanga la parole de Dieu. Ce qui to tangi liloba na Nzambe nde tovandi na kombo na Yesu Masia. Fungoli ba Bible na biso bien aimé. Zwa Bible na yo, fungola Bible na yo. Tolingi to tanga liloba na Nzambe, fungola Bible na yo. Tozi Bible na mukanda ya psaume. Na mukanda ya Apocalypse plutôt, Apocalypse chapitre 1, toke na verset 6. Apocalypse chapitre 1, tozi na verset 6. Bible le binanga, et qui a fait de nous un royaume de sacrificateurs pour Dieu son Père. À lui soit la gloire et la puissance
au siècle des siècles. Amen. La parole de Dieu. Tovandi na kombo na Yesu. Amen. Bien-aimé, ma commune Nzambe awa ezotalisa biso oyo Nzamba sali pona biso. Bible le binanga na mukanda ya Apocalypse na chapitre 1 na verset nango 6 asali biso royaume ya ba sacrificateur. Tozaka na kata Pentecôte. Tozaka na kata Pentecôte. Tozotanga na biso ka na kata Pentecôte, tobandaki na mukanda na biso ya Luc wana, na mukanda na biso ya Actes des Apôtres plutôt. Tozotanga Bible zolo bananga na Actes des Apôtres. Jésus a mis monisi na ba disciples pendant 40 jours. Pendant 40 jours a monisa mi na ba disciples, Bible le binanga azobetela bango masolo ya royaume. Abeteli bango masolo ya royaume, abeteli bango masolo ya royaume pendant 40 jours. Alobi na bango siko bozi mo santo. Ndena banjo méditer masolo ya royaume. Acte apes ayebisinga masolo ya royaume banda obetela bango te. Acte des apôtres ebi na biso kaka. Jésus a mis monisa mi na ba 40 jours. Pe pendant 40 jours wana ezalaki masolo ya lipate. Ezalaki masolo ya voiture te. Ezalaki masolo ya maison ya elamba te. Ezalaki masolo ya mwasi oyo okobala te. Parce que akutaki bango bazalaki na ba vie na bango. Totangi Bible, tomoni ba disciples oya bengi bazaki na ba vie na bango. Bazaki na basi, bazaki na occupation. Tant Pierre azokende ko péché, poison luka quelque chose abiki salibota na ye. Tant Matthieu azofuti sampaku, azoluka pe quelque chose pour abiki salibota na ye. En fait mutu na mutu azaki na occupation na ye. Mais Bible binanga pendant 40 jours. Nzamba ki ko sona na bango maso a royaume. Yango ta on a ken Apocalypse ngabi ah bon? Ayaka sala biso royaume ya ba sacrificateur. Siko royaume ya ba sacrificateur wana. Ezala ndenge nini? Eleka ndenge nini? Ezala ki ndenge nini? Po ayaki pa solola na biso. Ayaki pa solola na biso. Maintenant na yeko tanga mukanda na Nzambe. Na yeko bona maloba na Nzambe ngabi ah bon? Seigneur a malamu. Seigneur tango azola kisabiso makomi na Nzambe, azola kisabiso ndenge ni to ubika. Na bandio méditer na Matthieu. Na kena Matthieu na chapitre 6 na bani na verset 31. Na tanga poto toza na idée. Bible ezolo bananga Seigneur azolo bana peuple na ye. Alors ne vous inquiétez point et ne dites pas que mangerons-nous. Parce que écoutez batu baki la occupation na bango. Ayo obetela bango masolo ya royaume. Ayo obetela bango masolo ba kuanga tena makabo ba mapa te me ba ko kozala pe to. Balobi mais Seigneur masolo ni nazo betela biso. Masolo ni nyango po biso te bika soto la muki na tongo, il faut na chauffer moi kuanga langa, il faut na luka moi lamba na nga na pokwa na staffe. Mais le bi na nga isa masolo mokilité. Alobi ko betela nga masolo ya royaume. Yango sikwa alobi ne vous inquiétez donc point et ne dites pas que mangerons-nous, que boirons-nous, de quoi serons-nous vêtus? Car toutes choses, ce sont les païens qui les cherchent. Votre Père Céleste sait que vous en avez besoin. Ah, n'a comme moi ma réponse. Donc Seigneur, tant que je me rends solo à Lola, azo lingala kisangeza na pouvoir moko azali. Pouvoir wana azali, oyo Bible bengi notre l'est. Donc na s'inquiéter na ngane lo moté. Na s'inquiéter na lo côté parce qu'il y a un pouvoir. Comme on a yé notre Père qui est aux cieux, yenda ko pouvoir na ba besoin nanga. Ayeko kitisa na scène chapitre na verset 33. Na verset 33, Bible zolo bananga Seigneur alobi na bango, alobi na biso, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, car toutes choses vous seront données par-dessus. Ndene ko comprendre nga bien bon. Donc on va faire qui pendant 40 jours na chambre haute parce que toi na Pentecôte, tu sentir que toi na Pentecôte. Tozona ba masola Pentecôte. Na kati ya masola Pentecôte, Jésus abetaki masola mokilité, abetaki masola alola. Mais si koyo ayeko épinglé que na kati ya masola mokili obino bo luka ngote. Tala ba chose nga na yeko la kisabino, le royaume des cieux. Alors bi chercher premièrement le royaume des cieux et la justice. Nyoso tu etikali et pesa melabino. Bien aimé comment ça l'étrange. Obani makamwa Nzambe tant totanga ngwawa. Tolinga to la kisake. Banana Genèse. Tina Apocalypse.
Donc Genèse ezali osobo ekomami na Bible o Moïse akomi. Toketi na Apocalypse. Apocalypse eza livre oyo Jean parmi disciples ya Jésus oyo azwaki révélation na île de Patmos. Place bakangaki na île Patmos azwaki révélation nde bakomi yango Apocalypse révélation makambo ekoya. Donc ebandeli ya Genèse tina suka ya Apocalypse Nzambe olakisa biso ka ye na kati. Donc yoko otanga makomi na Nzambe omona Nzambe na kati ya makomi wana azolinga milakisaki eza ye soki na Ezayi so ozotanga Ezayi osepela na Ezayi makasi Nzambe atutaka tolo alobi c'est moi qui suis l'Éternel, c'est moi qui suis l'Éternel, il n'y a pas d'autre Dieu. Nzambe zanga oya ndimi ke ya za Nzambe aya ko prédire à venir pona ndima ke ya za Nzambe alobi zanga na pesa vie na mutu na lingi na boto la rapé vie na mutu na lingi na salaka grâce na mutu na lingi na tombolaka mutu na lingi na kitisaka mutu na lingi ezanga Nzambe pela tout atolo na Ezayi so tanga Ezayi mobimbo banoseka otoni sama na sengolo bia bon Nzambe nezaka ba bia ezanga andeo na Nzambe azalaka te libanda na Nzambe azalaka te ezanga. Donc Genèse tin Apocalypse etal sa biso ka Nzambe mais amemi biso na mokili pour ce que les gens qui sont mbala to comprendre te au moins to botaka mwana tanga zokola tanga mususu bi mwana za beba seki biso moto milo baratolobi azo seka na ba ange po makambo azo seka oyebite makambo azo mona oyebite mais tu penses que mwana asola na ba ange mais tant mwana kolaka mémoire ko seka wana esili akomi ko copier akuti na mokili. C'est ça l'homme. Akomi ko copier biloko akuti na mokili. C'est ça l'humanité. Biloko to kuti na mokili eza ya bisote. Eza ya diable oyo Nzambe précipiter na mokili na ba ange na ye ndesiko ba bomba na sima wana po ba bimisa biso na bokonzi ya Nzambe. Mais Nzambe ye ko yebisa biso ke biso boko Amen. Aka koloba pona yete. Ambassadeur azoaka makambo yo gouvernement soit mukonzi soit yepesiye aye oloba yango. Ya monto to bandi na makomi na biso na Apocalypse to bandi que Jésus a sali biso sacrificateur na kati ya royaume na ye. Donc toza na mokili mbe toza ya mokili te. Natangi makomi na moni Ananias na Safia na kati ya Actes des Apôtres. Bavanda ki pe lisanga Anania na Safia. Bayoka epe lilo Nzambe. Bayoka ki pe Saint-Esprit. Mais bayeba ki te ke Saint-Esprit aza Nzambe. Bayeba te ke Saint-Esprit babomba na kayete. Ba kanisa ki Saint-Esprit nde balobi ka Saint-Esprit, esprit. Donc esprit aza nzoto te oui. Na ko sali kam na nkuku, esprit ko mona te. Nzoka nde esprit amona ka nyos. To ebi likambo Anania na Safia. Bayoka na teka biloko na bango nyonso tu bakabola biloko nyonso tu en commun accord. Bible ezolo bananga na Actes des Apôtres bavanda ki en commun accord. Bazoyo kalilo bananzambe pendant 40 jours. Mais na kati ya commun accord wana boza mutu boko me diable pe ayaka kokota. Diable pe ligaka si bananzambe abimsa bananzambe libanda. Bible tali siso Anania na Safia. Diable pas corrompa ki bango na biloko ezaki ya bango moko. Boya ka ko pesa compte randi to teka ki yango na boy. Ba ko rappeler ko le bana apôtre que non. To teka yango na 10 000 francs mais to sepe to pesa noka 5 000 francs. 5 000 francs. Eza ya bango. Enye écouter bango le côté. Mais Bible zolo bananga Nzambe apôtre le bina bango pourquoi beaucoup ko sa Saint-Esprit. Le quoi beaucoup ti Saint-Esprit ngana oboma bino. Saint-Esprit oboma bino. Siko to ko sa ki Saint-Esprit na nini? Tokosa ki Saint-Esprit na nini? Bien aimé to aka na kata Pentecôte. Tozolinga to fungola ka Pentecôte. Na kata Pentecôte Nzambe tango avandisi ba disciple, alobi na vandisi bino po bozela molimo mo santo. Parce que tango bozela molimo mo santo yenda ko lakisa bino ndeni bo tambola parce que boza na kata royaume ote. Bino bozaka na royaume mususu. Jésus le binga na uta na royaume mususu na yeko ya ayaki po abikisa biso. Ayaki po sauver ngana yo. Mais olinga pesa biso ba principe ndenge ni royaume de cieux tambolaka. Bible bi pendant 40 jours avant ni na ba disciple a obetela bango masolo alola.
aobetela bango masolo ya royaume, abeteli bango masolo ya mokili te, masolo ya lipa te. Alobi lipa nzambe ayebi, mais nana besoin na sanu masolo ya royaume. Ndenge tokofivre na royaume. Bible elobi na nga na mokanda ya Galate na chapitre 5, nzambe azoloba na verset 16, alobi je dis donc marchez selon l'esprit et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Ah bon? Donc masolo bando betela so masolo ya royaume de yango yo na tato tambola selon l'esprit pour accomplir les désirs de la chair te ce que ba disciple peut batunye. Mais puisque le désir de la chair est zanini. Tout tambola selon l'esprit est zanini. Alors en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Au moins de botambolaka boza milimo bozalaka misunité ngai na yo toza milimo tozalaka misunité donc ngai na il faut totambola selon molimo ndenge nzamba ngai na ototambola oboni mosuni eza biloko ya diable oboni de exception na Matthieu na bibo s'inquiéter na rien wana biloko mokili ce sont les païens eza mokili nde luka biloko wana mais ngai na poni bino po botambola selon l'esprit. On peut se selon l'esprit. Nous devons accomplir les désirs de la chair. Mais selon l'esprit, selon les chairs, on a Seigneur. Mais nous avons expliqué, pourquoi on a besoin de battre l'anda. Parce que tout ça, nous pour comprendre. La Bible, on va insister pour comprendre. Dans verset 17, la Bible Zoloba. Car la chair a des désirs contraires à ceux de l'esprit. Donc nous autres, les désirs, les posa, et qu'on a un molimoté. Molimo ana baposa, nous autres pas na baposa. Mais Bible zolo balanga et l'esprit en a des contraires à ceux de la chair. Molimo pe obiso to yambi, ape na baposa na pe koka na ngona nzoto te. Ils sont opposés. Opposés ba ngala peso mukongo na otala boyo ozotala boyo. Donc ngana to tamula nzela mote. Yango ba bengi opposé. Donc ngana to na to mokote. Yo so za na gauche, ngana na droite. Ngana to kokanité. Bible zoloba afin que vous ne fassiez point ce que vous voudrez. Ah bon? Donc masola bolimo yeko l'acception za poto sala auto lingité. Seigneur abi oui. Popo sala o bolingité. Alors si vous êtes conduit par l'esprit, vous n'êtes plus sous la loi. Ah bon? La loi ngosiko Seigneur ngelo bani. O mandimo aussi Moïse apesa bino yangwa neza balu. Siko bando linga ba loi na de près bobando kokate. Mais bobenga ka omoni molimo ngala otindela bino roya molimo ndako ya kosunga bino siko makambo ngoto osala Seigneur eza nini Bible bina verset 20 Bible zolo bananga Saint-Esprit Jésus bandolo bana bango idolâtrie Galates chapitre 5 verset 20 alors idolâtrie Saint-Esprit idolâtrie en Jésus eza nini biloko ngala zolo babilo ba désir de la chair parce que nana ko ça la conduit na molimo idolâtrie wana ezali ko lingeloko nyonso ko lekanga nzambe. Yo linga kolia. Yo so kolia ezate na vie ozate idolâtrie. Po biso to ka sa idolâtrie saka na ko fuka mela nzamba bikeko. Eloko nyoso. O ezo tombola yo ezo tomboa mana bomo ina okoleka nzambi. Yango na babenga ngo idolâtrie. Yango na babenga ngo adultère. Parce que olingi yango mingi. Donc nzambe tango ye na mokili, alingi alakisa biso ndenge batu tozo tambola, ezali makambo alola. O ngana to moni na nzoto eza makambo alola. Omoni bilabaka ati. E nzoto. Yangwana nde sikoyo Seigneur alobana na biso to lata bibundeli ya molimo. Oboni bakama mokili ndenge ezalaka. Na so lamba na lati po couvrir nga nzoto bibundeli mo pe couvrir molimo nanga. Donc tindi biso na mokili ete lola na kati ya mokili. Alobi na biso makambo to zomona na mokili. To tambola ngo na mokili te yango eza la chair. Balola ngo na molimo. Ngala so tulati bilamba salite. Neti malati lamba mama Natasha nzamba pambola yo. Na seveli sunde na moni yo. Omoni mama Natasha lati pembe ata mwana sa pembe ndazo mela bilika sopeleka wana ndio ba yo pusa na ye au bengane pour nini aboy salite ne lamba na ye yango na vie ali sumu au Seigneur to tambola selon l'esprit pour accomplir les désirs de la chair. Donc biloko biso tozo mona na mokili yango na za biloko molimo Seigneur le bito ya Pentecôte ninge loba to tambola suna nzoto te mais to tambola na molimo to tika molimo e diriger yango na siko question na vai na vandi siko molimo ngo ko diriger ndenge nini te ko diriger te ko diriger aza mutu alobaka ko diriger te mais ko diriger aza mutu ayokaka aza mutu asungaka. Donc Seigneur na ba disciple pendant 40 jours
azolakisa bango ndenge nini bakotambola mpo bazala badisciple bazala baambassadeur bazala balumière oyo bakoya kongengisa mokili komisa mokili elanda mwinda bien aimé mwinda oso epeli na butu batiki porte opolele tomona bainsecte baolanda mwinda parce que baolanda lumière donc ngana oyo toya balumière sikoyo lumière oyo so tozongenga bato nyonso tu baya bapayen baolinga balanda ngai na yo lumière lumière wana c'est le Saint-Esprit oyo azobite kati na yo Seigneur alobi totambola selon l'esprit, on doit accomplir les désirs de la chairté. Galates 5, 22. Les désirs de la chair, on a bien aimé. Et ça m'a cambrébélé. Bible le binanga sotanga parti à 20 aux monango. Et ça magie, et ça nakati. Inimitié, et ça nakati. Bato balukaka ba problème. Donc, on a problématique. On a besoin d'amitié. On a mouton yaka akopanza. Ce bato bafani mi balé batamboli nzela moko yoko kité. Oye kopanza misala ya diable. Au commencement n'était pas cela. Tant que nous avons dit au commencement n'était pas cela. Baeko fou, baeko ebisa Jésus, balebi Jésus. Moi, je suis mon bec à l'obi. Ce qui au kangi moi si na on est kobo, il faut obimisa yo benganaye. Donc au kabo, faut kabolana moi si. Jésus l'obi au commencement n'était pas cela. Au moins c'est Moïse a sala qui ango parce que wa matoi makas. Donc au commencement to changement le banzambe. Dia ko changer les biso ba tactique amakambo nzambe. Nzambe so pesa exemple pour la kisa ye na kati. So ni libala moi sina mobali. Azo la kisa ke mobali ai. Inda ze église. Yo dozo constituer église. Yango nzambe so linga ta o mebango na boye, to comprendre que le royaume des cieux ala rapé bongo. Alobi inimitié. Bato musuka ya ka po ba kabola. Diable azala ki ange à lumière. Il y a ta sopaka adoration. Matali adoration là ange baso fuka malabi non mais toute fois adoration ezangai. Et bon gaso na adorer te, so na pesi bango ordre ba adorer te. Ba ko adorer nzambe ndenge ni. Kande na pesa ordre na changer ordre wana. Et ya pa ngai. Envia ki trône ya nzambe. Sikote wakiti ba député na se awa, azolinga conquérir mokili mobimba. Aye na biloko na enyo sotu ya mokili, aye pour séduire biso. Jésus ta wayaki. Jésus a lola. Jésus a le royaume des cieux. Et la exception, moi on a ça qui nous na mokilio. Na sala qui nous dépendre na royaume des cieux. Na sala qui nous dépendre na mokilité. C'est pas pour rien na sala qui jardin de den. Na kati den loko izanga kité. Na kati den ezala qui délit. Na kati den ezala qui abondance. Na kati den ezala qui nyonso. Na kati den lisumu ezala kité. Et den demanda ko refléter lola. Et den ezala qui siège na ngai nzambe. Na sala so na vendre comme na pokwa na ye. Nathalie Italie Eden nanga. Nathalie Italie moi si on sali. Azo représenter nga na kati Eden. Nathalie na solo li na ye. Na le bonne journée ndenge zalaki. C'est ça et loko nzamba likaki. Mais diable na jalousie ye. Nde aye kokota corruption. Jésus na bolingo na ye, aye po longo la corruption. Au moni poto tambola nga na yo malamu kotala nzoto te. Yango zo mona 40 jours wana fana kina ba disciple. Arobetela ba kama solo alola. Abetela ki bango masola Pierre nera zo ki no péché na maité. Abetela bango li solo te ke ndenge nini o tala mwasi wana o mona mwasi wana ndenge nini. Abetela bango masolo te ndenge nini o boni sapato olati ozo mona ngo ndenge nini. Abetela bango masolo te o moni ba matière wana ozo tongela ndako ozo mona ngo ndenge nini te. Abetela bango masolo alola. Masolo alola eza la justice. Masolo alola eza kokimba lisumu. Masolo alola eza bonzambe engenga na mokili. Masola lola soki ozoluka ngo yango tokenda ngo na Galates 5. Tozomona masola lola o abanda obetela bango. Aboyi bango batambola selon la chair. Omoni lobi tango bozala ki avana fansa no 40 jours awa. Bo banda ko tambola na querelle, bozo welela naka. Bozo tambola na jalousie, bozo ko envier. Bozo tambola na ba dispute, bozo tambola na ba division, bozo tambola na ba secte. Secte bato basambela banzamba bikeko na bapembeni pembeni bato musu ba na kata église omoni fedeza église babani na nzambe mais balongo na nzambe et comme secte mais yo yako yo kaka eza église eza secte Saint-Esprit tellement ça na kata église wana te comme secte église nyonso Saint-Esprit a tombo makate et comme secte église nyonso to moni bato bayaka na concurrence bilamba Saint-Esprit azate eza secte église nyonso to moni na bayaka kosala ba makelemba bayaka yone papa li kelemba yone mtokolia mama pasteur nda oza mutami balé babeta masola Saint-Esprit te comme secte yo luka secte wapi secte za comportement église dio surtout eza na Saint-Esprit te Bible zo bananga Seigneur tangwa ye ato babango boy biloko bokili eza envie pona nini mwana alata faki mwana nganda alata boy te bongisi epete ngafo mwana ngala alata boy
yango na Saint-Esprit aye ko boy sabango yango parce que na misala diable aye ko boy vrognerie ko langwa excès de table excès nyoso excès de table zo typifier nyoso eloko nyoso to ekomi excès bien aimé bolimsaka to choquer mutu te awa o mona ufungoli na garde robe otali pena bilamba na garde robe okola tango pe du 1er au 31 décembre du 1er janvier au 31 décembre mais lobi ozimbongo ki nekena otike max na lukana elo mombo ifuna koti et on l'a taraté bien aimé et alisumu ce boye baraté ce qui ngana otoye baraté alisumu et ada batumusu bazangi eloko olata batumusu bazanga te eloko ofinika mais so fungoli garde robe etonda mokenda kako bakiso kenda o chango wapi o kende nango wapi yango moni na Matthieu Seigneur alobi na Matthieu chapitre 6 sur to bandaki na Matthieu azoli ngala lakisa biso biloko mokila bi Seigneur ayebi ko na bezolata ayebi ke na bezolia mais o moni bazo tondisa wana ba paye mais ba paye to tonde be l'église mais to tonde be l'église to tonde be l'église feti mo ka rebi mawa wa ne wa kimi mbango libisaka na choqué hotel boutin na choqué hotel libisaka lu boutin mais azana ba sapato ko kolata ana ba sapato ko kolata ezo tonda siko sa blamba combien na ebite tondi na ebite na obomisa mais wana suna ligne abani ko koko oda mususu ezoya bien aimé lisumu nzamba azana besoin ngana yo totambola na kati ya Pentecôte Seigneur alebi asali ngana yo royaume ya ba sacrificateur aza nani sacrificateur aza serne linenga telemi awa te omota tokota na groupe tokenda oprier tozaka ba sacrificateur so tobi tozo prier pour na malade omoni prière no ekenda kobikisa malade ozotumba mbeka yango babenga kozotumba mbeka na yo eza parfait de bonne odeur mutu abelaki abiki sacrificateur ezaka atekende telemi ana simbi micro yo place yo zali tango yo komi okoti kiti o prier pour na kiti wana ovo vanda tango zo prier tango zo koto zo prier tango to pesi sujet to bito prier pour na ba o bakangami na ba prison yo prier obimisi bat na prison oza sacrificateur Bible bi nzamba sali biso royaume ya ba sacrificateur ngana yo yango moni amemaki ba disciple na chambre haute azola sabango désormais au moment où badako loba mbisi okomi ko loba batu bakota na royaume des cieux nazo beteblo masolo alola siko masolo alola po simba na bomo na bino botika posa nzoto biso ko kasaka posa nzoto ekobo posa nzoto saka ekobo te posa nzoto sala makambo ebele posa nzoto za ponda okota ba monanga lelo ba sentinga oyebi ke lamba siko na sombi na ke église te lelo pa na orate église te et lamba siko il faut ba monanga posa nzoto donc oza na posa ba ambaza na sauver te moza na posa nzoto Seigneur asalinga na yo royaume ya ba sacrificateur alors bi bon vanda bo mo santo boso e molimo mo santo akoti kati na bino te yo Pierre okokima mba okokende suko loba okima mbango obosa na makambo ya Nzambe obosa ke Pierre sur cette pierre je bâtirai mon église sur cette pierre je bâtirai mon église omoni bambiso yo zoba omoni ngolobi bambiso yo na tindoke na profondeur bambiso na yo zomona ezolakisa ba ame ya bato oyo kolona donc makambiso tout ozomona na nzoto yo eza molimo siko sala bosoko lati lamba na yo penza ya kitoko pendo lati omitel kana kitata lo miluli siko tuna Jésus Christ ana kati wapi bana otuna yo moko eza la question photo tunaka soko tembe na miroir lati pendo bi oui ngapa ya mobali tango ta tesiko tu Jésus wapi yo awakati ba question Seigneur alitomi tunaka yango wana wapi Jésus ana kati yo na kati mutuka penzo zo bombe na kati moko frene na notuni siko ndi na position Jésus wapi yo na kati toza na mokili mais toza ya mokili te Seigneur aboite tolata alobi na yebi kozala posa olata mais siko lokumu Nzambe na nyoso eza wapi ebandeli Genèse tina Apocalypse Jésus na Jésus vie na yo ebandeli nango ti suka na yango Jésus na Jésus chaque jour ya vie na yo soki lelo ezalaki na tongo olamuki na tongo komi na pokwa Jésus wapi yo na journée ya lelo omone to tambola Nzamba pambola ona yango omoni ndenge totambola ki pendant toute la journée
oyo matina mbeto skola la to mituna pe bon Jésus azalaki wapi na journal lelo azalaki wapi nde na tambolaki nde na bimaki nde na zaki na baninga nde na zaki na téléphone Jésus azalaki wapi Jésus a besoin azwa place na vie na ngana yo chaque jour chaque seconde ayebi ko za na besoin ayebi ko za na besoin benga ndeko siko bengi ndeko to bozo sola Jésus aza wapi na kata lisolo wana alobi na biso ayeko beto maso lola ngana yo to beleli Pentecôte to sali ba jeune na makasi to sala ba jeune na makasi ya pas to sala ka ba jeune na makasi siko ba jeune na makasi na siko résultat nango siko esenga ko lamuki na tongo tamboli okende pe musala Jésus Saint-Esprit na kati wapi parce que na sala ki jeune na Pentecôte na ngaki Jésus atambola nanga na benga ki Saint-Esprit za la mettre na bombo nanga nde na tamboli journée mobimboyo wapi Seigneur wapi Saint-Esprit na bombo nanga tout na ba question alors bien Jérémie 33:3 invoque-moi je te répondrai ko invoquer nzambe zaka teke il faut na kota ka place moko bo ata na otambola na nzela ata na vola et arrivera pe na parquet pe na bando tuna et pe ba question ngabineti na likambo lobi nini ata na nango wante na yebike na sina yebisi likambo nanga bien aimé Jésus linga s'est retrouvé alors bien asali biso royaume ya ba sacrificateur po na nzambe po to tubela ka nzambe mbeka ayebi ke yo mutu ana baposa mais baposa na yo leka baposa ya nzambe te kolekisa baposa na yo likolo ya baposa ya nzambe te lekisa baposa ya nzambe likolo na baposa na yo nzambe opeso o motema no elingi alobi na Matthieu na lobi chercher premièrement le royaume des cieux parce que salinga na yo royaume ya ba sacrificateur siko ngana photo pasteur alobaka eza na job eza na travail apeki si o job te apeki singa na o job te malingi to sala travail na biso ngana yaka na buto na sala cleaning et a job na ngai dans moi un cas mais travail na ngai tout moi travail na ngai yango na osala et a travail na ngai ta na lembi musala na ngai fona sala osenga ngo excuse Seigneur azana besoin ya ngai na yo to sala na parce que avant singa na chambre haute pamba te avant de singa na chambre haute pamba te abade ko lakisa biso ndenge nini tokotambola tobo ya ivrognerie tobo ya mensonge tobo ya cupidité tobo ya nyoso tuwana siko na nyoso tuwana Seigneur tobo ya ngondeni eza plus fort ngai nana besoin na tika masango na melaka mais na simbi pena lobi leo na omelate lobi pena melite 3e 4e jour na bina melaka onkie donc eza plus fort que ngai mais bien aimé marchez selon l'esprit et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair kasi na fuka mina ke pas Saint-Esprit ngabi molimo musanto yo lobi na ngai natambola selo yo natika masanga mais masanga ngona okotika te mais yo lokaki ne kulusu pour la masango te ndeko otika masango comprendre te parce que tozo rataya ko pesa Saint-Esprit na bombo ina biso te to na taya ba futilité to na mataya makamoto mona na mokili to na taya ba Facebook to na bataya ba WhatsApp to na bataya ba kamwebele mais to na taya méditation te na choqué te na tanga Bible na tongwa lelo na tanga Bible na tongwa lelo toza sincère na miso nzambe namoni kaka tozawa namoni maboko mibale tomoni siko makambo namoni maboko misato tomoni makambo ngo mais to lamuka ki na tongo mutazita o méditer Bible azate siko yebisanga oko accomplir ba désir de l'esprit ndenge nini c'est en méditant c'est en lisant nakotanga nakotusio ndenza zoya ko yanula et moi je te répondrai. Invoque-moi, je te répondrai. Toyaka ko sambela te to koti ba jeune, toyeka te, to sala jeune à une semaine. Na tongo sinzekta, to chinda baba yebe baba. Na 12 heures, chachada baba. Na 18 heures, siko sali bila ya journée. Nini olobaki na nzambe nini kokisa, ba lelo kokisamite, siko tozela. To sala jeune to 6 na 12 heures to oratango te. To na jeune to ba dokita 17 heures to oratango. Pourquoi tu es égoïste? Pourquoi tu es égoïste? Donc non c'est la gêne pour n'a besoin de problème pour qu'on a vu dans les ça. Non c'est la gêne pour la selon l'esprit. Pour accomplir les désirs de la chairté. Mais non c'est la gêne pour n'a besoin de l'eau qu'on a vu dans les ça. Il y a on a encore ta gêne. On raté pe gêne te. Seigneur n'a rien mona yo. O mona ngala nini. N'ali pas pour n'ina somba. Ezek peka na pesi. Seigneur n'a rien mona yo. O mona ngana nini. Na voiture n'ina somba. Tala. Alors puis tu prier ma bé. Toujours souhaiter pour toujours prier ma bé parce que tu as besoin de enseigner tu as la place moko tu
tozalaka borné place moko na côté jeune mpo na besoin mona nzamba mimonisa na maladi oyo esila. Ah bien aimé, ce que ce maladi oyo esili ntolo banete ezalaki lukika esili libeko eroya te, libeko se komoni eroya te, eroya. Bible lobi na biso toluka liboso bokonzi ya lola abengi ngana yo tozala basacrificateur na kata royaume na ye. Basacrificateur za bato batumbaka mbeka, bato balelaka mawa nzambe mpo na bomoi ya baami ya nzambe, bato oyo bazotala bana na nzambe bazokufa, bato baza balumière bazopelisa mwinda na mokili. Oza lumière place yo ozali mwinde peli, oza lumière place yo ozali mwinde peli. Mutakatu nazaka na mbongo te mazalaka boye mpo na nini? Azalaka na mbongo te mazalaka boye mpo na nini? Parce que lumière kati na yo nde ezosala. Nzamba za na besoin yo o éclairer bateau. Azoki les 12 apôtres angaka lakisa bango royaume des cieux pour les 12 apôtres bakende ko lakisa royaume des cieux wana pa ya bateau. Alors bi allez faites toutes les nations mes disciples. Boba nanu na Jérusalem, bobi na Judée, boke na Samarie, boke na ba extrémité de la terre. Asalinga na yo royaume ya ba sacrificateur. Bien aimé, il faut ba na vie na yo, il faut tambola ko ça rempli na molimo mo santo. Po yo longa kilioyo, po lobi yo la ta couronne, pour ceux qui a levé ma payé, osa pas levé, rempli de l'esprit de Dieu. Mutako sabinote. Ceux qui osala molimo mo santo te oko accomplir eloko moko te. Oko tambola kaka na ba désir ya nzoto. Eloko ozo boyo ko tika ngote. Oko tika ngote parce que molimo o convaincre yo azate. Bible bito za la baptiser dans Saint-Esprit. Baptême ya Saint-Esprit ne kimi sama sumu usika na yo. Lisumu ko yakuti molimo kati na ko vanda ndeni. Ah vanda ndeni bien aimé. Bat bako seka yo babita na oyo. Alekane. Eloko eza kati na yo. Ya makasi koleka bato ba mona tout na mokili. Yo ba mona kana tikuti alekane. Eloko eza kati na yo. Jésus Christ molimo mo santo toi na besoin na ye. Bien aimé ngana yo poto longa mokili. Yo longo na ndako lobi ye prière. Oye l'église oye prière, tu es oluka nani? Oluka Saint-Esprit de Dieu. Mais Saint-Esprit pour habiter katina yo. Il faut changer bon moi na yo. Il y aura la différence. Il y aura la différence entre ceux qui servent l'Éternel et ceux qui ne le servent pas. Quand on sait qui lobby, on sait le otikali lobby, yo komi rabbi. O komi rabbi ne change pas. O komi rabbi ne change pas. Ngana komi rabbi ne change pas. Mais mouton talozo mona e a changé azaka boite. Saint-Esprit azo travailler katina yo. Saint-Esprit nga trouvera intérêt na ye katina bomo na yo. Et le ba te okufa te okufa. Mais il faut tika bilembo. Il faut tika bilembo. Oki na mokili pamba te. Outaki quelque part outaki na lola. Oye ko lakisa Jésus na sena mokili oyo. Il faut tika bilembo. Kokenda ete na yoka bosela nzambe moko ayebi. Yesu sala ngelembo. Elembo ya biso tozwa ngo mabe. Elembo ba monanga na voiture. Ba monanga mosali ya nzambe. Komo na nge tambola ba wana eze elembo te. Elembo za misala ya bonzambe kati na yo. Oye ko impacter mokili na bonzambe ke ba amba biki. Oye ko impacter mokili na kombo na yo te. Osali kombo tende na zelembo te. Osala mbongo ebele tende na zelembo te. Ba ame ebele ba biki nde ozelembo. Oye ki na mokili oki kokokisa mission. Mukolo zongi a aux ordres. Ba eko yamba ame ya mutu akendeki na mokili. Asali musana na sela mokili. Ba ame babuka ki azongisi bango na nzela. Akipenda ko sala musana alors azo mériter couronne. Jésus est le rémunérateur. Le seul rémunérateur bien-aimé. Tobaika ne de le moni makambo to mona na mokili. Yango eza lola. Mutu moko takenda na mokili asali musala. Asisi ba futi te. Il faut ba futa yo. Jésus ayango zo la biso mokili to mona. Eza lola. Oto mona na mokili eza molimo. To tambusa ngo na nzoto te. Soko ke musala bike ba ko futa yo so na saleli nzambe. Un jour na ozali tomba na ngai. Bien-aimé, nzamba sali biso royaume ya ba sacrificateur. To vanda ki na chambre haute. Pour ebisa ma solo ya molimo. Ebisa ma solo ya mokilité. Ma solo ya molimo eza ko tambola Saint-Esprit. Saint-Esprit va lukaka ye. Alors bien invoque moi je te répondrai. Saint-Esprit benga kaye. Soki obengi atondisa mina bomo ina yo. Molimo mo santo aza nzambe. Molimo mo santo aza nzambe. Molimo mo santo yende tozo luka. Molimo mo santo yende tolingi to tambola na ye. Toza na Pentecôte. Ngana to na Pentecôte. Pentecôte eza vie à chaque jour. Ndeto kanisa ki yango kaka Pentecôte eza semaine otokoti te. Ngana to na Pentecôte ya libela kino mkonzamba ozwa biso na yo. Il faut to ça toujours mo santo. Vraiment nzamba pambola libloba na ye.
napesi Nzambe merci alingaki toyoka ye na midi ya lelo topamboli Nzambe na kombo na Yesu Masiya. Alléluia. Alléluia. Amen. Voilà mikono. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Thank you, Lord. Gloire à Jésus. Merci Jésus, merci Jésus. Non, peut pas sous l'icolo, peut pas dans le boko l'icolo parce que présence en Zambo isa awa. Zamba lola zana rendez-vous na biso. Nkola zo solo la nande ko moko musulman. Nazo landa. Kola zo solo nande ko moko musulman. Aoye biseke omoni ba chrétien o baza ba oyanga armée nanga yango. Mais moko kat na oma misusu ba miyeba ate. Ozawa wana nkolo azo sauver musulman. Nkolo ko sala biso royaume te pona bato mo bavandaka na bango na position moko boya zo ba ne position te. Ozawa mote ya lobi olati elamba. Est-ce que mituni elamba ne na lati? Est-ce que pesi gloire na Nzambe? Ah? Ah? Est-ce que Moutoumou est interpellé quelque chose de? Au monde où Moutazo vimba ye moko tuni, ozo vimba na Jésus, ozo vimba yo moko. Ce que tant ozo vimba po pasuka to po salani. O te nazo staffé kaka, ce que po staffango place à Jésus eza wapi. Oh biso tozaki censé to la ki sabatu nanzela na biso ba mona Christ onkola pesa biso. To communiquera na batu même ne lobeli na biso muto lobake ah pe na ke na kati na bango muto libanda ya koti na église lobake nga pe na koma moko lokola pe bango ah donc kola lingi même na biema na biso eza leçon ah kola za na raison yango na lobi asali biso royaume donc asali biso religion te tala landa phrase wana bien il a fait de nous eza na apocalypse. La Bible nous a Apocalypse chapitre 1. Et ça verset combien sous? Bon. Ah? Et bah musu batanyango te oka bazo tatone. Muto atanyango ako sanzango na mutema. Apocalypse chapitre 1 verset 6. Donc Jésus tango a sauvé biso. Asuki ka ateka tiki biso na nzela. Ah? Atiki biso pe ben complété. Nous allons comprendre bazo pousser biso to koma na posa ko senga Saint-Esprit alongwa ko sala musika mais aya kat na biso tozawa na insista ko komesana kana maloba na Nzambe te maloba na Nzambe za Nzambe ah komesana kana maloba na Nzambe te maloba na Nzambe za Nzambe donc soki asali biso un royaume donc lelo yonanga faut participer na royaume ozawa na kati ya royaume eza na ba conseil o batalibanda bakoyeba te ka bata royaume bakoyeba secret ya royaume hein si kontenga asali biso royaume ka na verset wana abi asali biso royaume des sacrificateurs autrement des prêtres
que ceux qui sont là, sacrificateur, tout bien prêtre. Donc prêtre, baza batu oyoyo,